Ndeko no azo pesa ngai kimya tena ebisi yo soki nazo vanda boy nazo vibra boy kaka mpona mawa ya njame episo ki profete nkonde abonde lipo na ngai lo sambo profete nkonde mpona Dominique wana ngana okay pole Dominique boni ye asa pie papa na biso mo yo wana papa ni biso Meloko yombata serazo saranga na sina ibishango ya zoze mampuya na londo ngabi ya zoze moni moko mususu moko pesa ngai forte me forte za kakaka ya mwasi mweba katete mubali paza mtu mtu kwa ngai mtu tara na meloko abwinga na teremi na zoso na nasara na zakite na bimaki na jongi na kuti ya zoka ngapote ngabi papa eto so na nano makamwisika na wito yebite alinya tako kangaite kwa zaki presha teremi zaki tango na zoko to swanite Tango na
makamonazolo banayo bana komande kunangaza laka susu kamalari makamonazo mpona na nini na iko banayo na lobina mote mosusu tena lobina mpona ibi yone muta kuiko yokela tulipe yo muta kuiko pesa ngali kanisa bie na moni mwana moko ya mwasha tele miwana ya mukebu ngabia obazene vi idete awa nakacha lopango na mwa kwewana idete kuteza tete akuiko za makango ya shara mwana moke ndio kabazo biwa wana batasha biso tozolo bana mbata sarari tusolo kwa mwako matisa mongongo mwana wana mwasa ya bina isiara abengi ya tata tate ya tata papate isiara omani ngai ya nakia ina ngai otele misaka ngene wa mama mikulu nye wana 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 kate lupo masi ya narobo nye asimeki zaki na ngope izaka ngope isika ya mabete na kate lupangu so mwana kani sikutu na kate ya shambre tena lupangu bongo aloba nenge wana aloba abenga yeta afala abenga yeta mbata sarate abenga yeta ta abenga yeta isiara ngai na chei na ngai to hotel misinga yoko ya mire poso la mama mikulu iloko ya ngravi za wane ya isi yoko kote la hii umoni bana wana bazape bana moko azo tika ngai pola na bana wana mike yolo bana ngai te bana moko te te msusu yo eloko lini masori ni ya kosori yo zana tante vuo miba pesa tata azo atai paya mwana wana ndenge wana ndi makamuzolo bana simeki lako ya gravi yo kukufile ya wana na kufeli molingo na bazana bangu bana bazana bangu bana bazana bangu bana bana ya mikeo bazo sala biso mabe bazoli ngobe batatana mibali na biso ne bango bazoli kasi tuzo tuzo bati le bino na bandako ma tuzo le ki sende bele pana bongo bo lo bene ni mbe kuzale sika bali yo ya ye ye na kumwe ngako ni na kanisho kuti bongo ne sambre choka kako kuti na nani Bonjour. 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 Bonjour.
Yo,
Mukolo.